afongola programme na biso ya tongo toyoki tolandi mabondeli kouta mpa mosali na ye. Sois élevé notre Dieu, merci pour la vie. Merci pour ce matin béni parce que tu es Dieu. Seigneur, parce que tu es Dieu et là nous avons la vie. Nous voulons te dire merci Père. Nous voulons te dire merci notre roi. Nous voulons te dire merci Adonai. Merci au Dieu pour le salut. Il n'y a que toi Seigneur. Qui nous garde et nous protège. Il n'y a que toi Jésus. Qui agit dans nos vies. Il n'y a que toi Père éternel. Ô Père, qui nous a regardé avec faveur. Et la faveur a produit le fait que nous sommes en vie et nous te bénissons. À ce samedi, Père éternel, 11 octobre 2025, nous voulons te dire merci. Et nous te louons et nous te célébrons. Ta parole dit, là où 2 ou 3 personnes se réunissent en ton nom, et voilà, tu seras au milieu d'eux. Et nous sommes ici, Père éternel, à cet effectif-là, et je sais que tu es au milieu de nous. Que la gloire te revienne. Que la gloire te revienne, Seigneur. Que la gloire te revienne, Shiloh. Du début à la fin, que ce soit toi qui sois vénéreux. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Je recommande la modération. Je recommande, Père éternel, Dieu le Tout-Puissant, l'intercession et, Seigneur, l'exhortation de ce matin entre tes mains. Sois avec tes serviteurs, tes enfants, ceux qui sont en cours de chemin en train de vouloir arriver, Dieu, sécurise leur déplacement et permet qu'ils arrivent ici dans la paix au nom puissant de Jésus. Je crois à ton amour, je crois à ta grâce, je crois à ta faveur, je crois en toi. Avec toi nous pouvons, sans toi nous ne pouvons pas. Avec toi tout est possible, sans toi rien n'est possible. C'est comme ça Dieu, je me lève ce matin contre tout ce qui ne vient pas de toi. Tous les pièges, Père éternel, les trous creusés par l'ennemi. Seigneur, il veut voir les enfants de Dieu tomber, y tomber. Mais moi je dis non, ils ne tomberont pas dans le nom puissant de Jésus. Apporte ton pardon, apporte le réveil. Seigneur, la lumière du salut dans la vie de tous ceux, ô Père éternel, qui sont loin et qui pensent du mal, que tu les racontes à ta manière. Je ne sais pas comment tu fais, c'est toi qui amènes à toi et c'est toi qui rapproches les gens. Seigneur, ceux qui nous entendent, qui sont autour de nous, ceux qui ne nous entendent pas, Père éternel, tu as la façon, Père éternel, de les récupérer. La bonne nouvelle, c'est une lumière. Que chacun voit la lumière, Père éternel, et qui donne, Dieu le Tout-Puissant, sa vie pour le salut. Je suis convaincu. Je renverse la puissance des ténèbres, du diable, de la sorcellerie, des envoûtements qui s'attachent aux âmes des personnes, Père éternel. Les personnes ont été créées à ton image. Personne, Seigneur, n'est né ou n'a été créé mauvais. Mon Dieu, c'est ton esprit et tombe dans la vie de quelqu'un. Fais de tout le monde, Seigneur, une race à part. Dieu, débarrasse les âmes, débarrasse les hommes et les femmes de puissance des ténèbres dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, que ce jour soit un jour béni, un jour de grâce, un jour, Seigneur, du salut au nom puissant de Jésus. Et Dieu, je dépouille Satan qui retient encore captif ton peuple. Père éternel, je le dépouille au nom puissant de Jésus. Nous commençons avec toi et nous allons cheminer avec toi. Toi, Dieu qui vis au siècle et siècle, c'est toi que nous bénissons, c'est toi que nous magnifions. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié par la foi et nous disons gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Amen. Tokobeta maboko makasi. Tobeta
Alléluia, Kasi maboko alléluia, makasi mpona alléluia, lokumu. alléluia, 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 alléluia. Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mopesi na pema kumbama lelo Mama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na Nzambe kumbama. Oh kumbama musungi malamu kumbama. Kumbama mopesi na pema kumbama lelo Kumbama nkolo Yesu kumbama. Mama kumbama mwana na Nzambe kumbama. Oh Yesu yozali fidele na bomoi nanga yo. Oh sali ya mingi na bomoi nanga ye kumbama lelo Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na Nzambe kumbama. Yesu yozali fidele na bomoi nanga ye. O pesinga pema na tongo ya lelo kumbama lelo Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na Nzambe kumbama. O Yesu yozali fidele na bomoi nanga ye. O bateli ngai na tongo ya lelo kumbama lelo Kumbama nkolo Yesu kumbama. Kumbama mwana na Nzambe kumbama. Ndeko molingami kaka na meme attitude tozali kokende kozongisa matondo epa Nzambe. Ndeko na ngai tika na rapele yo komona tongo ya lelo ndenge omoni ndeko na ngai ezali ya bitidi te. Pe tokoki koloba te ezali na makasi na biso te. Ebele baoyo baleki biso na makasi ya nzoto bazalaki ya bonne santé bazali na ba moyen nyonso na ba possibilité nyonso ndeko na ngai bamoni tongo ya lelo te. Ndeko na ngai ezali pe par habitude te. Mutu mosusu akokanisa po nazalaki na trasaki deja programme na nga na tongo yango nde nalamuki te. Ebele batika ba programme ebele batika ba compte na banki. Mendeko na ngai ndenge omoni tongo ya lelo yebete bolingo na Nzambe ezali likolo na yo. Ezali nde ngolu ya Nzambe nde lokalize yo. Mikolo elandanaka me mikolo ezalaka lolenge moko te ndeko na ngai. Oyebi te mokolo moko ekobota nini me lelo Nzambe alingi ke moko ya lelo ebotisa esengo ozala na bomoi ndeko na ngai zongisa matondo epa Nzambe. Loba merci na o nyonso azosala na bomoi na yo. Merci po na bomoi apesi yo tobondeli na kombo na Yesu. Kolo nazongiseli yo matondo. Nani azali lokola yo nkolo. Nani akoki kolinga yo papa na ngai. Eloko oyo yo opesaka ezalaka kaka na ntina. Eloko oyo opesaka ezalaka mutuya. Nzambe ezali na baoyo bakoloba bamoni tongo ya lelo paske bazalaki na ba programme paske bazalaki na ba rendez-vous. Nzambe ngai na moni tongo ya lelo te paske nazalaki na rendez-vous. Nzambe ngai na moni tongo ya lelo te parce que nazalaki na biloko ya kosala na moni tongo ya lelo parce que na bolingo na yo oponi ngai parmi bato bakoki kozala viva na moni tongo ya lelo parce que na bénéficier na grâce na yo mpe na ngolu na yo yango nde na tongo ya lelo nayaki kokumisa bonene ya kombo na yo lelo nde na tongo ya lelo naye koyebisa yo merci na oyo nyonso ozali kosala na bomoi na ngai. Nzambe nani azali lokola yo kolo nani akoki kosala lokola yo. Nzambe nani azali lokola yo. Ozali Nzambe osalaka o bato bakoki kosala te. Mosika na yo Nzambe toki kosala eloko te. Mosika na yo papa toki kosala eloko te. Ozali Nzambe osalaka o bato bakoki kosala oyo osalaka o bato bakoki kosala te. Bomoi Nzambe ezalaka na maboko na yo papa.
bomoi nzambe ezali na maboko na yo papa bomoi ezali volonté ya motu te kasi yo nzambe yango nde nzambe bomoi ezali eloko ya tina makomi ya nzambe ezali koloba mieux vaut un chien vivant qu'un lion mort nzambe soki moto azali na bomoi azali na eloko nyonso libala ezali na tina soki moto azali na bomoi nzambe kolata ezali na tina soki moto azali na bomoi nzambe kovoyage ezali na tina soki moto azali na bomoi kolia ezali na tina soki moto azali na bomoi nzambe soki bomoi ezali te bazalaka na tendance ya kobimisa biso bisika bato bavandaka bamema biso bisika mosusu kolo na koloba nini na ntongo ya lelo peut-être kaka na kozanga maloba nzambe na koloba lokola David alobi yekolisanga kotanga bolamu na yo na kati ya bomoi na ngai nzambe ozali malamu nzambe opesaka oyo bato bakoki kopesa ngai te o mobateli na ngai ozali malamu nzambe ozali kopesa ngai esengo ozali kobandelaka bolingo na yo na kati ya bomoi na ngai chaque ntongo nzambe ebele o atako balmoni ntongo ya lelo me kasi bazali na basituation komplike bazali na bahopito bazali su bombone batiki bandako na bango bazali kokende koluka lobiko bazali na kimia te bamosusu batondi na baprison injustement base retrouve na baprison me ngai nzambe atako nazali na makambo nazali na yango atako nazali kolela me ngai nazali na bomoi nazali bisika na nga opesi nga makasi surtout ke opermettre nazala awa mpo na kumisa kombo na yo nzambe nazalaka na esengo soki bayebisi nga nakende na ndako ya nzambe na ndako ya nzambe nyonso ezali zwa lokumu natondi bonene ya kombo na yo zwa lokumu nzambe natondi bonene ya kombo na yo zwa lokumu nani akoki kosala lokola yo nkolo otondi na bolingo ozalaka bolingo ozalaki ya liboso komona ngai kolinga ngai mpe kosoutenir ngai nzambe na relation nga nazalaka na yo ezali relation kaka nde naganyaka nzambe merci yo moto olingaka sa contrepartie merci yo moto olingaka kotala o nini nasali mpo na yo merci na bolingo na yo nzambe nani akoki kolinga lokola yo nkolo nani akoki kolinga lokola yo nzambe na mawa nani akoki kolinga yo nzambe nani akoki kolinga yo lokola yo papa ngai yo mutu pamba nani akokaki kotia regard likolo na ngai me yo mokili ya mokili yo mokeli ya mokili yo mokeli ya lola omoni nga nzambe omezire ngai te otali nga ndenge na bato ya mokili bazotalela ngai te bolingo na yo nzambe elamuki na ntongo ya lelo na bomoi na ngai zwa lokumu nkolo zwa lokumu nzambe avandi na likolo zwa lokumu papa oyo omonaka bisika nyonso zwa lokumu nzambe akoki na nyonso zwa lokumu nzambe obomoi toko kufa ezali na maboko na yo zwa lokumu nkolo natondi bonene na kombo na yo merci nkolo au nom de Jésus ndeko molingami kaka na meme atitide tozokozongisa matondo epai nzambe na nyonso asali abateli biso mekasi abateli bana na biso abateli mpe bandeko na biso abateli mabota na biso ndeko na ngai bamosusu balamuki na sango ya mabe mpe journée ya bango ebebi ngai na yo toyoki sango ya mabe te abateli bafamille na biso nyonso bandeko na biso batata mwasi na biso bamama na biso batata kulutu na biso banoko na biso nzambe abateli bango nzambe abateli bandimi église temple d'Isali abateli bamama abateli bapapa abateli bilenge nzambe abateli mboka na biso bamosusu balalaki te na butu ya lelo bazalaki visiter peut-être bato ya mabe bazangi kimia manduki eleli par-ci par-là menga na yo tolali na kimia mpe tolamuki na kimia bana na biso balamuki na kimia bamambre ya famille na biso nyonso balamuki na kimia bandeko na biso ya lingomba balamuki na kimia ndeko na nga tosambela tozongisa matondo epa nzambe no asali mpo na bandeko na biso tosambeli na kombo na yesu nzambe na pamboli yo nani azali lokola yo odela ya kobatela ngai nzambe obateli bana na ngai obateli mwasi na ngai obateli libota na ngai obateli ndako na ngai mobimba obateli famille na ngai nzambe na yoki sango ya mabe te obateli banoko na ngai
obateli bakusin na ngai bakusine na ngai obateli nzambe batata mwasi obateli bapapa kulutu nzambe nabateli na pamboli kombo na yo nani akoki kobatela lokola yo nani akoki kobatela lokola yo yo nzambe obatelaka ozali na makoki ya nyonso nzambe na pamboli yo paske obateli bana ya eglise temple disali obateli bamama obateli bilenge obateli bana nzambe zwa lokumu na o nyonso osali obateli bapapa na pamboli bonene na kombo na yo nzambe na pamboli yo paske obateli nzambe mboka na ngai obateli kongo nzambe tolamuki na kati ya kimia kolo obateli quartier bisika na vandaka epai mosusu bato balamuki na kimia te bazalaki visiter bato ya mabe me ngai nzambe na bolingo na yo obateli biso nani azali lokola yo nani akoko osala yo bolingo na yo eleki nyonso nzambe na mawa nzambe na bolingo osalaka o bato bakoko osala te merci nkolo au nom de Jésus. ngai nakoki te na yo okoki te alleluya Ngai nakoki te, na yo okoki te ngai nakoki te na yo okoki te Yesu moko akoki Yawe nzambe Yawe nzambe nanga Yawe naluki pe nalebi naluki ya solo ya kakovanda nanga Yawe nazali mwana na yo enkolo Yesu yaka enkolo Yesu yaka enkolo Yesu yaka enkolo Yesu yaka oh enkolo Yesu yaka yaka osunga biso enkolo Yesu yaka enkolo Yesu Yesu limbisa masumu nkolo petola mitema yawe enkolo Yesu yaka enkolo Yesu oh Yesu yo bongi okoki nkolo okoki na nyonso yawe enkolo Yesu yaka enkolo oh Yesu yo bongi okoki nkolo okoki na nyonso yawe enkolo Yesu yaka enkolo Yesu Yesu limbisa masumu nkolo petola mitema yawe Yesu yaka enkolo Yesu Yesu limbisa masumu nkolo petola mitema yawe Yesu yaka enkolo Yesu Yesu yo bongi okoki nkolo okoki na nyonso yawe Lo Yesu yaka enkolo Yesu ndeko molingami okozwa position malamu ya kokende kosenga bolimbisi pa nzambe makomi ya nzambe ezali koloba oyo moto akoloba asumukaki te alobi lokuta ndeko na ngai tozali kosumuka na banzela nyonso tozali kosumuka na banzela nyonso dans la conscience dans l'inconscience tozali kosala masumu na nzela ya kotala tozali kosumuka na nzela ya koloba tozali kosumuka na nzela ya koyoka tozoyoka makambo ezokumisa nzambe te tozali kosumuka na nzela ya kokanisa ndeko na ngai tozali kosumuka
ndeko na ngai tango malamu nzambe alingi yo nzambe azali bolingo azozela kaka oluka ilongi na ye makomi na ye ezali koloba loboko na ye ezali mokuse te po isimba me kasi masumu na biso nde ezosalaka loboko na ye esimba biso te pe emona biso te ndeko na ngai ntongo ya lelo kende kosenga yebisa nzambe alimbisa yo alimbisa yo amona yo na tongo ya lelo alongola fardo ya masumu na yo masumu likolo na yo akonte masumu na yo te alimbisa ye moko nde azali na makasi na makoki pe ya kolongola ya kolimbisa masumu senga bolimbisi tosambeli na kombo na Yesu kolo na bolingo kolo na mawa na ye liboso epa na yo papa nini nakozwa na mokili oyo soki nazali kobika mosika na yo kolo na yebi musika na yo bomo ezali te musika na yo kimia ezali te nzambe musika na yo esengo ezali te yango nde na ye liboso na yo na ye liboso na yo nkolo na ye liboso na yo nzambe na mawa na ye liboso na yo nzambe oyo asalaka oyo bato bakoki kosala te nani azali lokola yo mona ngai nzambe bisika oyo ngai oyo musumuki ngai oyo nakoloba na ngai nazali kotutisa bato mabaku ngai oyo nakoloba na ngai nazali komivante komikumisa ole nakumisa yo nzambe limbisa ngai nzambe mona ngai nzambe yokela nga mawa ngai oyo nakoyoka na ngai nazali koyoka makambo ezali kokumisa yo te nzambe limbisa ngai oyo nakotala nzambe nazali komona makambo ezali kokumisa yo te nzambe limbisa ngai kotala na ngai ezali kotinda ngai na masumo kotala na ngai ezali kotinda ngai na convoitise kotala na ngai ezali kotinda ngai na bajugement nzambe limbisa ngai nzambe ngai oyo nakokanisa na ngai nazali kokanisa makambo ezali kokumisa yo te nazali kokenda musika na yo kolo yokelanga mawa nzambe yokelanga mawa nzambe na mawa yokelanga mawa nzambe na bolingo yokelanga mawa nazali na posa na yo nazali na posa na yo nazali na posa na yo kolo nazali na posa na yo ozali nzambe oyo osalaka oyo bato bakoki kosala te ozali nzambe osalaka oyo bato bakoki komona te oyo yawe osalaka bato oyo bato bakoki kosala te nzambe domaine ya kolimbisa masumu ezali nde domaine na yo papa nani oyo azali na makoki ya kolimbisa masumu yango na ye epa na yo nzambe limbisa ngai nzambe mona ngai na tongo ya lelo longola pwa ya masumu na kati ya bomoi na ngai nzambe limbisa longola sokola nzambe limbisa ngai kotangela ngai lisusu mabunga te nazali na posa na yo nkolo yo nde na ye koluka yo papa yo nde okoyokela nga mawa na bato nyonso bato bakoki koseka ngai bato bakoki kotika ngai me yo nzambe yo olinga ngai yo opona ngai papa yokela nga mawa Yesu Kristo yokela nga mwana na nzambe yokela nga mawa yo okufelaki na ekulusu mpo na ngai bisika ozwaki na ekulusu ezalaki ya ngai kasi nzambe za masumu na ngai yo memaki poiro ya masumu na ngai nzambe limbisa ngai pardonne ngai nzambe mona ngai na tongo ya lelo nazali na posa na yo longola nzambe efase masumu longola nzambe ezali yo moko nde ozali na makoki ozali na makasi ya kolimbisa limbisa nkolo limbisa nzambe na mawa au nom de Jésus ndeko na ngai kaka na meme ya titi ozali kosenga bolimbisi likolo ya bana na yo nzambe alimbisa bana na yo likolo ya mwasi na yo nzambe alimbisa mwasi na yo likolo ya mobali na yo likolo ya bao nyonso ovandaka na bango okosenga pe bolimbisi likolo ya fami na yo batata mwasi papa kulutu banoko na yo cousin pe cousine na yo nzambe ayokela bango mawa nzambe alimbisa bango ozali kosenga pe bolimbisi likolo ya ngomba temple disali nzambe alimbisa ba mama alimbisa ba papa alimbisa bilenge nzambe alimbisa ba yembi alimbisa ba protocole nzambe amona bango nzambe alimbisa surtout nzambe alimbisa basali na ye nzambe alimbisa bango nyonso bisika nyonso ekisi temple disali sengela bango mawa zikukindisi pe senga bolimbisi likolo ya mboka na biso nzambe alimbisa président alimbisa ba député alimbisa ba ministre nyonso premier ministre nzambe alimbisa ba sénateur nzambe alimbisa ba gouverneur nzambe alimbisa ba soldat nyonso nzambe alimbisa ba policier nzambe alimbisa ba magistrat nzambe ayokela biso mawa nzambe amona biso nzambe aefase masumu na bango tosambeli na kombo na Yesu senga bolimbisi kolo nzambe na mawa na ye liboso na yo na ye kosenga bolimbisi en faveur nzambe ya mwasi na ngai
papa limbisa mwasi na ngai kotangela ye mabunga te yokela ye mawa nzambe limbisa kolo nzambe nasengi bolimbisi likolo ya bana na ngai nzambe limbisa bana na ngai papa yokela bango mawa nzambe limbisa bana na ngai kolo yokela bango mawa nzambe limbisa bana na ngai nzambe yokela bango mawa papa limbisa yokela bango mawa tokokende pa ya nani tokotalela nani nzambe soki yo te nzambe na bolingo ezali nde yo nzambe na mawa ezali nde yo nzambe wasala ko bato bakokosala ezali nde yo nzambe limbisa nzambe ndako na ngai mobimba bao nyonso bavandaka na ngai nzambe yokela bango mawa kolo limbisa mona bango kolo na ye kosenga bolimbisi en faveur ya bana na yo ya église temple d'Isali nzambe limbisa ba mama limbisa ba papa limbisa bilenge yokela bango mawa nkolo papa limbisa basali na yo nyonso bisika nyonso bazali limbisa bango yokela bango mawa bao bazali kosala yo na ndenge ya solo bao pe bazali kosala yo na ndenge ya solo te nzambe yokela bango mawa mona bango limbisa bango nzambe na ye kosenga bolimbisi likolo ya mboka na ngai likolo ya baautorité ya mboka na ngai nzambe yokela bango mawa mona bango limbisa président na biso nzambe yokela ye mawa limbisa nzambe premier ministre limbisa nzambe ba ministre nyonso kolo yokela bango mawa nzambe limbisa nzambe na mawa limbisa nzambe ba ministre nyonso limbisa nkolo ba député pe ba sénateur nyonso kolo limbisa ba gouverneur nyonso kolo limbisa ba soldat nyonso kolo limbisa ba policier nyonso nzambe limbisa ba magistrat kolo yokela biso mawa kolo yokela biso mawa papa yokela biso mawa o makomi na yo elobi ezali masumu na biso nde ezosala ke loboko na yo esimba te o nkolo nasengi loboko na yo esimba mboka na biso yokela biso mawa nzambe yokela biso mawa nkolo yokela kongo mawa nzambe musika na yo tokoki eloko te nzambe oyo abatelaka oyo asungaka ezali yo nzambe musika na yo kimi ezali te papa tozali na posa na yo kolo tozali na posa na yo nzambe na mawa tozali na posa na yo au nom de Jésus. makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu. oh makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu oh moninga makila oh makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu oh moninga makila ma Yesu oh moninga makila ma oh le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh mon ami le sang de oh le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh mon ami le sang de Jésus oh mon ami le sang de oh damu ya Yesu oh rafiki damu ya oh damu ya Yesu oh rafiki damu ya Yesu oh rafiki damu ya Yesu oh kumbuka damu oh
damu ya Yesu, rafiki, damu ya Yesu ilimwangika, oh rafiki, damu ya Yesu, oh rafiki, damu ya Yesu, oh kumbuka damu ya Yesu. Ndeko molinga mikaka na meme attitude ozali kokende ko implorer makila ya Yesu na bomo na yo. Ndeko na ngai ozali libre. Bisika yo lingaki ozala na ikulusu nde bisika Yesu azwaki. Kuna na ikulusu Yesu asopaki makila. Ndeko na ngai makila esopanaki ezalaki priyo ya motu ya Nzambe apesaki pona liberté na yo, pona délivrance na yo, pona kimia na yo, pona kokangama na yo. Ndeko na ngai yango ozali kosenga makila na Yesu. Makila na Yesu wana e justifié yo liboso ya bato yo jusqu'à lelo bazali ko décider kaka ko sala yo mabe, jusqu'à lelo bazali ko bloquer ba avantage na yo, jusqu'à lelo bazali ko bloquer mariage na yo, jusqu'à lelo bazali ko bloquer musala na yo, jusqu'à lelo bazali ko bloquer kelasi ya bana na yo, jusqu'à lelo bazali ko bloquer ba activité na yo nyonso. Ndeko na ngai ozali kolakisa bango makila ya Yesu na tongo ya lelo. Senga makila ya Yesu e protege yo. Senga makila ya Yesu e longola biloko nyonso ezali kokumisa Nzambe te na kati ya bomona yo. Senga makila ya Yesu e longola pouvoir ya ba lien, pouvoir ya ba déclaration ya batu na kati ya bomona yo. To sambeli na kombo na Yesu senga makila ya Yesu na kati ya bomona yo. Kolo Nzambe na mawa, Nzambe na bolingo, Nzambe na ekulusu olakisaki bolingo na yo. Yo komona kingai mutu ya pamba nazali kokufa, nazali ko na kati ya pasi. Nzambe bolingo na yo etikaki yo indiferente. Bolingo na yo etikaki yo na kimia te likolo bisika ovandaki. Nzambe undimaki kolata nzoto okitaki na mokili oyo. Nzambe yo lingaki oyebaki kokufa te mekasi pona ngai, pona bolingo na yo Nzambe okendaki na ikulusu. Kuna na ikulusu Nzambe opesaki talo ya motuya pona ngai, pote mokili exijaki yo na masumo ngai na salaki, na mabeo ngai na salaki. Ifalaki kopesa eloko ya valer, opesaki makila na yo. Yango nde na tongo ya lelo Nzambe, na tongo ya lelo kolo, na tongo ya lelo Nzambe na yekolakisa batu oyo nyoso ya mitema mabe, na yekolakisa bandoki nyoso oyo ya mitema mabe, na yekolakisa Nzambe balwa ya famille, balwa ya kutime Nzambe na yekolakisa bango makila na yo. Makila oyo ezali koganga makasi kolekata makila ya Abeli. Nzambe na lakisi makila na yo kolakisa bango ke ngai nazali libre. Na merite lisusu condamnation na bango wana te. Na merite lisusu Nzambe ko vivre na pasi o bango bazali ngana vivre te. Na merite Nzambe ko nyokwa manenge balingi balengo balingi na nyokwa mate. Yo pesa kinyoso. Nazali na nyongo ya mututu te. Nazali na nyongo ya mutute, nazali na nyongo ya mutute. Nzambe osi opesa nyoso na ikuluso lobaki nyoso ekokisami ya solo Nzambe nyoso ekokisamaki, nyoso ekokisamaki. Nzambe nazali na nyongo ya mutute. Makila ya Yesu ezali koganga, makila ya Yesu ezali koganga, makila ya Yesu ezali koganga. Liboso ya pasi na ngai makila ya Yesu ezali koganga. Liboso batu balingi konyokola ngai makila ya Yesu ezali koganga. Liboso batu basotenir bomo na ngai makila ya Yesu ezali koganga. Makila ya Yesu ezali koganga. Makila ya Yesu sopanaki na ikulusu. Oh Yesu, nazali libre, nazali libre, nazali libre, nazali libre, nazali libre, nazali libre. Makila Yesu e protege ngai, makila Yesu e justifie ngai, makila Yesu e ganga na place na ngai. Makila Yesu elongola bututu, makila Yesu elongola nyoso batu basalaki na bomo na ngai. Makila Yesu elongola pouvoir ya maloba batu na kati ya bomo na ngai. Makila Yesu elongola pouvoir ya kutime na bomo na ngai. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, makila na Yesu. Nzambe opesa kinyoso. Nani akoki kosomba ngai? Nani akoki kozwa bisika na ngai na ikulusu? Nani akoki kozwa pasi na ngai? Nzambe opesa kibomoi, Nzambe opesa kibomoi. Kolo makila na yo,
makila na yo nzambe na yeko réclamer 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 nzambe makila na yo makila na yo makila na yo esopanaki na Golgota likolo na ngai nzambe nyonso ekokisamaki nyonso ekokisamaki nayebisi bandoki lelo nyonso ekokisamaki nayebisaki nazoyebisa bato nyonso bazali koreklame bomoi na ngai na ikulusu nyonso ekokisamaki nazali libre nayekoreklame liberté na ngai nazali libre na ikulusu nyonso ekokisamaki nkolo. Oh Yesu, opesaki bomoi na yo. Yo muto ozali immortel nzambe. Yo ozalaki destiné na kukufa te. Me kasi likolo na ngai po na ngai nzambe. Opesaki nyonso. Kolo opesaki nyonso. Makila na yo nkolo ekota na vi na ngai makila na yo nyonso esopana na ndako na ngai makila na yo nkolo esopana na lingomba na ngai makila na yo nkolo esopana na banzela na ngai makila na yo nkolo esopana na nzela na ngai makila na yo nkolo esopana na libota na ngai nzambe ngai moko na kokoka te nkolo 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 na ikulusu nzambe ere mutema na yo ere okufaki nzambe mogongo makasi tremblement ya terre salemaki nzambe bao bakufaki basekwaki nkolo lelo nasengi tremblement de terre wana esalema onyonso ekufaki na bomoi na ngai esekwa na kombo na Yesu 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 kolo tika makila na yo nzambe tika makila na yo bao nyonso baye awa baye koluka na yo nzambe bazana eloko moko bakoespere na mokili te nzambe bato ya mokili basekaka biso bato ya mokili basemokaka na biso nzambe epai na yo nde toyaka kofongola mitema na biso epai na yo nde toyaka kolelaka nzambe mpo te toyebi ozali tata mosungi ozali papa responsable oyokaka biso nzambe na maboko na yo tokoki kokufa te na maboko na yo nzambe nde bisika tozwaka kimia na biso kolo nani azali lokola yo nzambe tika makila na yo eganga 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 makila na Yesu eganga makila na Yesu eganga nzambe yo moko mimonelaki mawa te Yesu omimonelaki mawa te ondimaki kokufa na ikulusu mpo na ngai motu pamba nkolo jusqu'à quand Seigneur jusqu'à quand Jésus jusqu'à quand Dieu jusqu'à quand Dieu jusqu'à quand les hommes continueront à décider sur moi jusqu'à quand Jésus les hommes continueront à décider pour moi. Jusqu'à quand, Seigneur, le monde des ténèbres continuera à décider sur moi. Oh Jésus, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de ton soutien. J'ai besoin, Seigneur, de ton accompagnement. Tu nous as promis la paix, Jésus. Tu nous as promis la paix, Jésus. Nous voulons toucher cette paix-là. Nous voulons toucher cette paix, Jésus. Nous voulons toucher cette paix, Jésus. Le matin, Seigneur, nous venons devant ta présence. Au milieu de la journée, Jésus, nous venons devant ta présence. Le soir, Seigneur, nous venons devant ta présence. La nuit, Jésus, nous venons devant ta présence. Jésus, nous te chercherons. Même en t'attendant, Seigneur, nous te trouverons. Parce que tu es là, tu es Dieu capable. Tu nous écoutes. Merci Jésus. Merci pour tout ce que tu fais pour nous. Oh Dieu, aie pitié de nous. Jésus, aie pitié de nous, Jésus. Nous n'avons pas un autre refuge si ce n'est que toi, Jésus. Ntaenda wapi baba yangu, ntakendea wapi? Takimbilia nani, tategemea nani, Mungu? Naaminia neno lako. Ta parole est vraie, Seigneur. Ta parole, c'est une vérité. Ta parole délivre, Seigneur. Vous connaîtrez la vérité vous franchira, la vérité vous rendra libre. Jésus, je réclame ma liberté. Oh Dieu, Dieu de faveur,
Dieu de grâce, Dieu. C'est en toi que nous nous défoulons, Seigneur. Le problème que les hommes causent sur nous, Seigneur, c'est en toi que nous nous défoulons. Parce que tu es celui qui peut nous écouter, Jésus. Nous nous humilions devant ta présence. Ici, nous ne voyons pas, Seigneur, ces bâtiments. Nous te voyons, toi, Jésus. Nous te voyons, toi, Jésus. Nos larmes, Seigneur, sont des prières liquides, Seigneur. Oh Dieu, écoute-nous, Jésus. Seigneur, au fond de mon âme, je te réclame. Dieu intervient, le Dieu des miracles, le Dieu des miracles, le Dieu de Jacob, le Dieu d'Abraham, le Dieu de Moïse. Oh Dieu, j'ai besoin de toi, Seigneur. J'ai besoin de ta grâce et de ta faveur. Permets que ta grâce nous localise ce matin. Merci, Jésus. Merci pour tout ce que tu fais pour nous. Au nom de Jésus. Dès que mon ami réclamait, kende ko abandonner journée à lelo na maboko ya Nzambe. Yebisa Nzambe azala Nzambe na yo, asunga yo, akamba yo, akonduire yo na banzela na yo nyonso. Bisiko kozala, ozala na ye longo. Loboko ya Nzambe mimonisa. Proclamer journée à lelo ezali journée ya basango malamu. Ezali journée accomplissement ba promesse. Ezali journée ko vivre loboko ya Nzambe. Longola liwa. Longola ba maladie, longola ba incident. O nyoso mokili ya ténèbres asalaki, batu ya mabe basalaki pendant que ozali na butu. Bisika nini bakotutisa yo, bisika nini batimolaki libulu yo kwea, batandre déjà ba piège bisika nyoso, na banzela nyoso le kaka, senga lo biko ya Nzambe, senga lisungi ya Nzambe. Nzambe apambola journée le sambela na kombo na Yesu. Kolo na eko recommander journée lelo na maboko na yo. Ozali Nzambe osalaka o batu bakoki kosala te. Nzambe bisika nyoso na kozala nazala na yo elongo. Nzambe soki yo osungi te oyo akosunga azosala musala pamba. Nzambe soki yo obateli te oyo akobatela azali kosala musala pamba. Yango nde Nzambe nasengi loboko na yo. Batu ya mokili Nzambe basalaki ba piège. Batu ya mokili batimuli mabulu na banzela na biso po ete tokwea Nzambe. Papa nayebi ke tokokwea te parce que yo ozali molongi. Ozali Nzambe omonaka bisika nyonso. Ozali Nzambe okoki na nyonso. Ozali Nzambe omaîtriser environnement visible et invisible. Nzambe sembola loboko na yo. Nazali na posa na yo nkolo. Nazali na posa na yo Nzambe. Nazali na posa na yo Nzambe na mawa. Nzambe wasala ko batu bakoko sala te. Merci Nzambe na onyoso zo sala bomo na biso. Merci nkolo. Au nom de est-ce que molongi moko azali awa? Beta maboko makasi pona lokumu ya Nzambe. Ndeko na ngai kaka ndenge nayebisaka bino chaque jour. Boyebaka te. Soki bandoki bako témoignaka pe nayebi ke bako témoignaka. Amen amen. Pe nayebi ke bako témoignaka. Amen amen. Soki tomonaka ndoki yo akweyaka wate, soki babetelaki yo lusulu kokoloba ke peut-être ezali lokuta. Bino bokanisi penza soki tokoloba azalaki pe ndoki te. Na wana mutu azali mutakala na ndenge wana, papa ya age wana autaki wapi po akoma pe asuka kaka kaawa. Koto ezali pembeni soki tozalaki peut-être na balabala okoki koloba bon ezali na balabala kokota na ayati na banzela ebele wana abunga nzela nyonso na ndolenge azalaki mutakala ndenge wana toyebi te place ni bilamba etikalaka. Amen amen. Ezali loboko ya Nzambe. Soki Nzambe azolakisa biloko wana po affermir foi na yo, affermir kondima na yo, kotikalaka distrait ndeko na ngai. Amen amen. Eloko oyo tokozwa na présence ya Nzambe ezali eloko ya motuya. Motu moko ya mokili akokopesa yo te. Amen amen. Biso tomona ba problème ebele na ba famille. Tomona pe toyoka ebele. Amen amen. Okuta famille batu bazali koswana. Amen. Ngana betela bino lisolo ya ngawa. Nakendaka na mboka na biso kuna. Na mboka na biso na village na biso. Eri tolingi tokoma nde bapesi biso sango papa leki na biso akufi. Et puis nde papa zalaki toyoka ke nde ayambaka batu bien kuna na mboka po mboka makambo ezebele. Eri tokomi exactement tokiti na matanga. Tokomi na matanga wana. Batu bazolela kaka. Bomoni bouti okoma bokomi na matanga.
kolela. Allez, siko mutu akufaki ndenge nini? Ote papa biso anakende kovanda na zamba ya musika. Siko batu ya ba villageois bazaka na esprit fort. Tellement ya bando vanda musika penza. Ça peut être même 30 km, 40 km na zamba. Musika kuna. Siko ya bando sala ndenge nini? Soki alingia koma par exemple na tongo na mboka. Abando bimakuna ba 17h, 18h. Siko na zamba wana kotambola butu. Ezalaka habitude nae. Okomona tongo ba 6h, 7h abimi na mboka. Auti musika. Sikoyo ayaki kosala pe même exercice wana. Abimi jour wana pe na ba 18h, 17h. Aye. Tellement zamba izaki musika. Allez, bango kokoma na nzela ale. Na ibite eloko nini ekomelaki ye babomie. Baye ko boake na mai. Kuna bisika utaki baibi ayebika azana na mboka. Na mboka kote baibi kaka azali na zamba. Bavandi. Ezali so batu babando leka wana nde bayoka ka solo. Batu ya mboka bakanisi peut-être nyama ikufi. Baye komona eza moto nde babomaki. Baye kotala pe bayebiye nde babemisaki na baye na mboka bakundi tout ça. Eri siko biso tokomaki basi bakunda e. Siko batu wana ya mboka bango balobaki. Eri nga na komi wana bango balobi bon ndenge za awa il faut basangana ki balobi basali réunion il faut to kende so toyeba ndenge nini akufaki. Bon nga bango balobi balingi bayeba ndenge nini mutu akufi. Nga kanisi peut-être bako sekwisa ye bon ndenge na makanisi tellement effort bango bazosala wana nga na mazakinisi na ngai zaki peut-être bako sekwisa ye bayebi ndenge ni bazosala. Bakendaki na mboka nini kuna bazui soki banganga baye na bango nyonso wana balingi baye baka nani abomaki ye tout ça baye na mona ki bayaka pa wana baye kozwa iloko moko boye ezaka kombo eza lokola ka kombo bapesio so bapesio basi bati bakisi na bango babando bengango na mboka biso na mboka biso dume ça dit ezomema yo soko zwi yango kaka boye pe il faut kaka mobali ya makasi ndia bando zwango soko za jeune garçon za makasi ali soko simbi yango kaka kanenge osimbi wana e bandi omema yo okomokende donc okokende na bazamba okokende soki wa batu basoko bazolanda kayo na simbi. Amen. Mais ngana bandoloba est-ce que boyebi ke nyonso basala ki wana bazwaka ta solution moko te bayebaka te nani abomaka ete bayebaka te eloko moko te. Amen. Ndeko na ngai nyonso na ningi nayebisa yo ke tozali na bapasi tozali na bainquiétude mais tozali pe na bato mosusu bakoki conseiller biso na lolenge na bango na lolenge ya bato mais conseil ya solo nazoyebisa yo kozala na kati na Yesu. Amen. Yesu nde réponse ya solo. Yesu nde soki bango nyonso babando luka révélation. Amen. Qui va les révéler? Mais ali révélation bazoli ko luka sima mutu kokufa. Amen. Baye baki pe mutu abomaki ete pe bazwaki pe solution moko te. Solution zaka wana bakopanzana pa so batangi yonde obomi ale bobundi o pe bana na balobi babundi donc biloko moko abongo solution moko ezwamaka te. Mais Yesu ako révéler yo avant makambo ikoma. Amen. Nde dimension nazoyi bisa soko zali na présence ya Nzambe yeba ke kolela na yo wana binzoli na yo ezokita liboso ya Nzambe. Yebe nazoyi bisa yo batu ya mokili okozala na pasi batu bazalaka na ba interprétation na bango yo kokanisa teke ya batu ya mokili ko partager même souci na bango yo pasi na yo des fois bango bazosepela nango pasi na yo des fois bazo yo occasion ko sa ye azalaki awa koma neti yende bona boy. Amen. Mais ezali kaka epai ya Yesu soki oleli Yesu azoyoka justement douleur ya kati ya motema na yo. Amen. Pe azali koyoka ako répondre yo nde na ba présence yo bosalaka na présence ya Nzambe koya kosambela ezali eloko ya ko négliger te soki oyoki pasi nga nalingaka bato oyo
les problèmes, les choses, biloko ezosimba te aye pa yesu akangami na nzambe mikolo wana. Nzambe akopesa yo kimia. Amen, amen. Nzambe akopesa yo kimia. To continue kaka na teme na biso oya espérance na kati ya Yesu. Amen, amen. Pasteur abandaki koloba awa, je ne sais pas si je dois revenir sur ça na discipola alobaki lisusu lobi semaine mobimba oyo auti koloba pendant discipola alobaki discipola ezali te kaye bakopesa yo kaye sikonde ozotanga ba définition wana o maîtriser biloko wana na ekomi donc yo na maîtriser discipola discipola eza bongo te. Discipola ezali ndenge nini okosappliquer na lolenge na yo kotambola elongo moko na Yesu. Tout commence na biloko moko ya pe. Par exemple yo ozali na lingomba oyebaka programme église te. Amen, amen. Oyebi te thème ya semaine ezalaki nini verset nini bapesaki. Semaine mobimba yo ozali intéressé na makambo mosusu. Osilisi semaine ata oyo bakomi awa yo oyebi te ezali mais ata kosalela nzambe yango ezali ya ndenge nini. Amen, amen. Oyebaka thème te, oyebaka ba programme église ezaka ndenge nini te, yo oyebaka ndenge nini basi babimi ezalaki nde boye na yebaki te. Siko oyebaki te yo oyebaki nde nini. Hein, peuple de Dieu. Oyebaki nini? Parce que makambo na biso engagement biso nzambe ezali kaka lo moko na koyebisa yo. Et pas ya batu tokoki kokosa batu, mais nzambe ayebaka les fonds de notre cœur. Et yo oyebaki te nzambe ayebi oyo sepelaki nango na motema na yo. Amen, amen. Omonaki kaka moi les jeunes riches wana obakomi na Matthieu, jeunes riches ayeko yebisa Yesu nasala nini pona hériter royaume de Dieu. Bango ndenge bazalaki na ba loi juive na bango, bazalaki na bakutu bango makambo ya nzambe wana ba 10 commandements Moïse wana bango babando landela ngo. Amen, amen. Pona bango c'était atako ozali mutu ya masumu, mais bango c'était déjà ancré. Ata ba pharisien tolobaka ba pharisien bango soko yoki bazoloba yango nde Yesu azoloba na Matthieu 10 je crois 10:3 alobi ayebisa ba foule ayebisa omoni ba pharisien biloko nyonso bazoloba bo sala ngo bo salela ngo parce que ezaya solo. Amen. Bango soki bazoloba. Amen, amen. Omoni penza batu ya solo. Soko zana discernement te lokola Yesu azalaka discernement yango nde bando swana nae. Po Yesu azalaka discernement bi do bino nyonso bolobi wana ezaka na mbebo mitema na bino ezana ndenge bozolo ba wana te bango tala ayebisi biso bongo pona nini kasi eloko nde bando bundango wana yango nde nazoyi biso Yesu ayebaka ere yo lobi oyebaki programme te Yesu ayebi nini yo interesaki yo. Amen, amen. Pourtant na bomo yo tozali kaka na yebisaka bino ndenge tozali awa soki pasteur binde alobi soko yeka na église yo ya temple d'Isali yo kokufaka lisusu te lokuta na yo biloko nyonso ya mokili yo ekoleka. Amen, amen. Ata ndenge mo tolelaka wa misala toleli tozangi kolia tolingi minervale tolingi mutuka bon nzambe pour lui c'est pas eloko wana ezatina te en fait akopesa yo mais pona ye azotala nano ndenge nini okozala sauvé. Amen, amen. Jeune riche wana ye pa Yesu tala na sala ka boy Yesu pe amonaki osalaka nyonso wana mais ya ebisaka nini asalaka déjà assistaka ba pauvre asalaka bomé Yesu ebisi mais namoni omoni biloko na nyonso wana po nzamba yebaki mutu na ye mobimba ezalika na makambo na ya commerce wana ba mbongo. Yesu ayebisi te taktika teka biloko wana landa ngai alobi tala natika. Amen, amen. Bisiko batu bazo considérer ngai soki na leki na quartier bayebi kutu ndako na nga ndenge na tonga siko okende ko yebisa otika nyonso. Amen, amen. Ndeko na ngai kotia Yesu na kati ya motema na yo nazo yebisa bino eloko moko omoni ata biso ndenge to bando ndenge ngana bando kende musala wana ngana bando bima 5 heures okoma musala kuna 6 heures bandi musala obimi 20 heures. Ce qui est difficile aussi okozwa mbongo ya kolia Thomson okolia tout ça mais la vie en réalité ne se limite pas à ça parce que ato travailler ndenge nini ekoleka na kanango. Amen, amen.
Mais ce qui importe, c'est la vie éternelle. C'est-à-dire, même intimité dans Nzambe ezalité. Et puis, Nzambe soki alingi koluka yo. Nzambe akoluka yo na banzela nyonso. Amen, amen. Nzambe akoluka yo na banzela nyonso. Nzambe akoluka yo na banzela nyonso. So Nzambe biloko wana ozo sala ya ebiki OK ozo Thomson ozo vivre na yo tout ça, mais finalité na ye ya lingi ozwa bomo ya seko. Amen, amen. Ozwa bomo ya seko. Biloko nyonso wana kozongisela akopesa yo, mais d'abord alingi a travailler na yo okoma na niveau moko boye oyo ayebike non oyo déjà eloko nanga ezali déjà na katikati na ye. Amen, amen. Ere yo soki Nzambe aponaki yo nde kozala bénédiction pona ba misusu et que batuana il faut bazala béni, Dieu va te tailler à kosala ka nyos po asala ke intérêt ya royaume nde zalaka katikati na yo. Amen, amen. Intérêt ya royaume ezali pe lolenge moko ndeko na ngai. Ko s'intéresser na biloko ya Nzambe ezali ya motu ya makasi. Ko s'intéresser na biloko ya Nzambe. Okozala boye tozali na ba programme awa tozali neti oyo. C'est chaque semaine. Moi-même, un moment, je suis resté même hier, il y a de cela une semaine, je dis, est-ce que les gens lisent d'abord des choses ici? Boy kaka, bo pesi awa, akiko vanda, ah, ok, nani ya semaine ezali, pensez en semaine ezali nini, ayoki version wana, ayeko tal, parce que ici c'est toute une prédication et qui peut te conduire toute la semaine. Ozo tambola nango, ah, ok, je sais que totanga kanabisote. Amen, amen. Na yebike totanga bisote biso zaka kana nto ko bimawa ay na sukuli no bilambate ndeko nanga to s'intéresser aux choses de Dieu. Soko moni mateya ndenge zalaka bazali koteya kaka na lolenge moko to landa ki pe serviteur de Dieu Junior Lobby pasteur Junior atei biso alobi ere appel ya Nzambe koma amen, amen. Ezalaka ka facilité. Amen, amen. Normalement, batu ndenge Nzambe akela biso, tozali ndenge na économie ba bengaka ba homo économico, c'est-à-dire mutu na mutu azali na intérêt na ye. Amen, amen. Donc soko zokanisa zokanisa pona vie na yo, ah sikona ko bika nini, nazo sala na nini, na ko gagner nini, na ko sala nini, ezalaka bongo. Mais soki appelle Nzambe komi et ko tia et neti ko tinda yo o réfléchir ndenge mususu. Donc olongola nano biloko wana oyo yo kanisaka wana. Amen, amen. Imaginez kaka mutu otanga na yo classe oyeba pe ba classe wana obika kapo na biloko wana tout ça siko appelle Nzambe ye Nzambe angasa de sorte que biloko nyonso wana no ebima mutu na yo yaka biloko kai mata na église na yo ah kilite ko sale maire nini est-ce que carburé zali est-ce que nani akotea obengi mutu akotea okomika biloko ya bongo yo kanisike biloko wana za facile que otika nano na façon na yo normale et rationnelle. Mais ndeko na ngai to yebaka ko tempérer. Certainement ezalaka mongongo des fois ezalaka makasi te mais ça sonne toujours dans notre cœur. Okokende me moko ah parce que église et tout ça. Oyo azali prompte pour à répondre à appel comme on a azonge biwi. D'abord les choses de l'église. Mais oazapote nasala oyo nde nanoti. Oyo nde nano. Amen, amen. Wana me Nzambe alingi nano azo viser motema na yo. Amen, amen. Toko kangama na Nzambe soki toko ngami na programme ya église. Mutu soko zalaka na eloko ya kosala na église te, c'est compliqué. C'est compliqué pour okangama na programme ya église. Et soki okangami na église te, miso ya Nzambe penza bien sûr ozali wana me komo na yo te. Parce que Nzambe ndenge Yesu akendaka atikaka ba représentant na ye. Ba oyo bisika nyonso bazali ko s'inquiéter pona œuvre na ye, pona mosala na ye. Amen, amen. Ndeko nanganga na yebisa bino kaka. Maman Rosa te akibiso. Mais c'est difficile, il y a des fois to solo la kango. C'est difficile. Yo monika mutu ndenge zana bateki lopango na bango awa na kisasa po basala to sala campagne esalema. Esala pona lokumu ya nani? Esala pona lokumu ya Yesu. Yo kanisi Nzambe akotika la bango te akotika bango kaka boy. Et puis oro moni makambo komo salema na bomo ina bango yo komisiko obimi ah nde nini non. Ezabatu balona
Amen, amen. Balona depuis kala. Pe bayeba sekele biloko bazali kosala. Amen, peuple de Dieu. Est-ce qu'il y a un enfant de Dieu ici? Toriko beta maboko makasi. Amen, amen. Ataka ka mwana ema wana. Kaka ndenge tola musaka ye. Ere mususu alali. Azoko kwa kola mukate. Akaka ndenge tosala kawana. Nzambe amona kaye. Amen, amen. Yeba batu ya bongo nde nzambe azalaka sensible okoka ka periode moko boye nzambe akoti epa na ye pe mutu akoka komaîtriser lisusu te akomi kana makambo ya nzambe. Amen, amen. Parce que c'est tout ce que c'est cette œuvre qu'on fait. Parce que nzambe azoloba yo lakisa nga kondima na yo soki misala ezali te. Amen, amen. Donc kondima ya solo elanaka na misala. Amen, amen. Peuple de Dieu, to ezalaki exhortation matinale. To sala eloko moko pona lokumu ya nzambe. Amen, amen. To kotikala indifférente ko salela nzambe elakisaka ba geste elakisaka eloko elakisaka ba acte o tozali ko poser. Ndeko na ngai tozala na habitude to s'approprier comme les serviteurs de Dieu à Lobaki to s'approprier programme ya église. Amen, amen. Soki mutu s'approprier programme de l'église okomona kaka petit à petit okozala pembeni ya Yesu okozala petit à petit. Amen, amen. Amen, amen. Petit à petit okozala pembeni na Yesu. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Wande maloba nzambe zali koloba. Ndeko na ngai komi pesa o pesi wana eleki bambeka mususu kokosala na bomoi. Yo moko so komi so moko so zali mbeka. Amen, amen. Bato ebelesi ko bakanisaka ko okende kuna aye kobwaka mbongo na kitunga tout ça non. Bien sûr, osali bien mais nzambe azali na posa na yo. Amen, amen. Nzambe azali na posa. Bito bokanisaka nini tokopesa na nzambe? Biso boyi ne tozana nini ya kopesa nzambe? Avion, motuka to lopango. Yango nde nzambe azangi. Amen, amen. Nzambe azangi eloko te. Nzambe azali na posa na biso. Amen, amen. Soki nzambe amoni yo ndenge ozosalela ye neyebi te fierté oyo esalelaka nzambe oko comprendre te. Amen, amen. Certainement nalola kuna azolakisa tala bana na ngai tu t'investis kaka ndenge tozalaki mpe na bafestival awa tu t'investis tu abandonnes tout. Non, nzambe il n'y a que ça. Dieu veut nous voir comme ça. Amen, amen. Il nous a créé pour ça. Et rozali na biloko wana yebete ke nzambe azali ko localiser yo pe nzambe azali komona yo pe soki nzambe azali komona yo nzambe azali ko localiser yo ozali sous la protection. Et puis biloko yo nzambe akoki ko sala ndeko na ngai yebisa nzambe ayo kolisa yo kotanga bolamu na ye na kati ya bomoi na yo. Parce que nzambe asalaka nzambe akokotika yo boye me asali na bana na yo asali na bana ya bana na yo asali ya bana ya bana ya bana na yo. Amen, amen. Biso nyonso soki mutu moboti nyonso ka boti alingi kaka mwana na ye atikala na garantie atikala bien mais nzambe akosala ke pe yo osala ke eloko te osomela ke pe mwana lopango te mais mwana ye wana otikaki locataire mais mwana asombi ndako mais mwana biki bomo ya kitoko mais nyonso wana ezaka nzambe ndako osala biloko wana yo ozali lisusu te yo mutu bandeko moboma mpona yo osalaki pe eloko te mais mwana asali oyo osalaki te bana na yo basali pe osalaki te yo otekaki kombo te mais bana na yo basali kombo. Et puis bato namonaka awa bato bakomi bakei na tombo ya tata kulutu na bango bakei kotonga yango basali monument. Amen, amen. Atako tata kulutu asalaki eloko te biloko wana ezali kaka nzambe nde asalaka yango. Amen, amen. Tokomi na suka ya exhortation na biso tobeta maboko makasi mpona lokumu ya Yesu tobeta maboko makasi tobengi pasteur bin oyo ayaki na offrande akoki koleka liboso atia offrande place wana pe tolandi prière ya clôture kote pa mosala ya nzambe. Amen. Nzambe apambola mosala ya nzambe. C'est vrai, il faut to sala makasi tokota na bokonzi na likolo eloko ya kobakisa eza te lobi tozana nani na kilt déjà 6h45 intercesseuse ezalaka wana na église ti 7h30 tokozala tobandi kilt na biso ti 10h30. En tout cas on va fournir beaucoup d'efforts pour que tolekisaka 10h30 te
ekozala eloko ya malamu mingi. Tozali na ma modérateur, toza ko se forcer. Je crois oyo ezali na nini comment on appelle ça? Ba groupe na biso nyonso oyo. Ba oyo nyonso bazana ba Android. Bana nyonso ya Nzambe bazana na téléphone, bazana Android. Programme oyo ya kilte ezali na nini? Ezalaka na oyo ezali nini? Programme de culte de la semaine. Ndenge nini modération il faut esalema. Ba ndenge nini ezala respecter. Mingi katikati na biso ba modérateur bazo yeba te. Ça ici nous avons mis Pezana groupe, c'est pas pour rien qu'on a fait. On suit d'abord ça pour que tu respectes Ernabis. L'église tam disali ezagana den moko oyo ezaki ko pesa biso lokumu mingi ko respecter temps. Ata bosali ndenge balobi ba ko respecter kaka. Tozongela wana. C'est ça le réveil. Ce qui va balobi toza kulinga kokota na réveil. Il faut tozongela biloko ndenge toyokanaki na Nzambe programme ekozala eloko ya malamu mingi. Bana déjà à 13h ba botinda bana de 13h à 14h30 na yebi ba yembi dimanche tokozala na bango awati 8h30 asifiwe bakobima bakokende na église cité de gloire. Batikil bango programme nyonso église kuna bango nde bako conduire na ndenge bako silisa. Alors nakosenga na asifiwe nyonso na intercession bazanga te parce que na intercession ndenge to diffusaka yango te na intercession no wana nde na ko bondela pona tina na mwana nyonso asifiwe ya kokende ko prester ailleurs. Kokende ailleurs na ba église na biso satan afanda na nde katikati na église. Bakoya kobundisa yo, bakoya kobakila yo mbasu, bakoya kosala ndenge ni na lobi te ke biso nde tozala ba Nzambe, non. Hein? C'est le père qui bénit le fils. Na yo kaka baboto musu balwaka. Mwana na ngai, il faut traverser na ngai pour que o atteindre mwana na ngai. Ce qui va te mokili baza koloba bongo, c'est que spirituellement ça a un sens. Et moi je voudrais bien déclarer en faveur de tous ceux qui partiront. Déjà ici avant 7h30, avant de balancer live Nabiso, il faut tout le monde de la ponatina Nabino. Alors vous serez obligés, vous tous, d'être là. Je sais que vous êtes, il y a parmi Bino Bozabar, irrégulière, Mikolo, Yobakume Kolinga Koya, non, Boya avant. Donc 6h45, soyez déjà prêts, venez, Bobandi intercession. Je sais que Pasteur Albert sera là déjà. Oh, c'est lui qui sera prédicateur, ce n'était pas celui qui sera là pour l'assister. Nous commençons ça et nous bénissons le Seigneur et ça sera pour la gloire du Seigneur. Nous avons autorisé, c'est nous qui avons autorisé. Mais nous aussi, nous devons prier pour vous. Et ce serait une très bonne chose. Il ne faut pas négliger. Je ne sais pas, ça m'est monté comme ça quand j'étais là. Et c'est comme ça que j'en parle. Je remercie toute l'église hier. Ils ont adressé des prières à ma faveur. Pour Nzambe akomisama biloko nyonso ezaka na molongo ya Nzambe parce que nous combattons dans la victoire et c'est ça ce qui est très important. Merci beaucoup Nzambe apambola bino totelemisi tosikisima ngana biso toloba merci Nzambe apambola. Père éternel, tu es notre Dieu, tu es roi, le Seigneur est le roi, le Seigneur qui garde et qui protège. Tu agis, Seigneur, parce que nous t'appartenons. Avec toi, nous pouvons, sans toi, nous ne pouvons pas. Je fais échec à ce qui ne va pas de toi et je proclame la gloire de ton nom dans le nom puissant de Jésus.